Te totambola. Yo nde okopesa nga kanda te. Tokei pala. Kona totambola otaleke to mwasi na mobali osikila nani na combien na o? Boni ko? Eh, kisanola. Ki ki oluka problème. Toke na pomba tambo eza makasi. Chez bino yango wana ti. Luka problème. Bokati se Luka moi problème. buso bosa yebake pa biso balinga bango bêtise oyo te. Balinga bango pe yo te. Nanga osimba nga chez bino. Tika ba bêtise Si, no pola tozala bien. Tambolaka bien te kisanola. Ah, te batambola mwasi ta mobali fo tokangama. Na moi boye oza kindoki te. Eh, kisanola. Eh! Yo. Ome ade. Telema nanu te. Oh. Boni boni puse te. Oh. Kabana nani? Wana nango gangela bo. Osana boye sia. Nasola no shibno na palais. Ba bêtises oyo tosala mpo biso balingaka bango ngo te. Po balobaka na batala nanu kotala nga boye. Kotala nga na boye do ba regrettaka. Nde na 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 se donner pa na yo. Sikoyo na nini? Bonga na ville. Eboni Nga na ville. Kokota lupango te pardon. Yoka, yoka kisa. Loba na nini oloba. Elo nano bano boye. Hein? Nga pe nakomi na besoin ya bébé. Eh chérie Kisanola. Oh, nakomi na ah nini? Eh. Nga pe nakomi na besoin ya bébé. Wamona pe pomba original na bébé na ye abota na Kisanola. Est-ce qu'il y a problème? Pomba. Nga Kisanola na bota na yo. Naza kutu na nga moko kozwa charge na nga te. Alors bakisi na nga mikumba. Po pa biso baloba nini? Zela nano. Na combien na tumba kuna poso tia minu. Kisanola. Kosaka na Ba nga torsion te. méchant oyo nga nasalaka na Kasavubu nayiba ba tshombo. Napesa yango te. Takopota nga biso na yo zipo mbata pomba. Kokota lupango te. Oh, la bébé. Nini yango pomba? Nga na besoin nabota pe. Zwa ndako ya kofuta osali nde totili pa biso ya problème te. Okobota sikoyo tokotia mwana yango wapi? Ah boni pe boye ko. Eh. Ah. Ki ki Kisanola yaya. Eh. Boseka nga nini? Mwasi na nga moko Kisanola libala ya nga na yo kobanga te mama te mama nabengi nani nièce na nga na États-Unis Valérie na nga na na mobali ne Pati Vangu azobala na Kisanola Akona opanza sango. Papa, naobanga te. Kotala yo boye oza aventurier te. Oui. Même si papa na nga balobaki yango. Babikisa ngo tomona na mibali mais mobali wana ozwi. Tomona sérieux. Meme na ndenge ya kimia. Même même na mi na nga moko. PDG Maison de Liège na Paris. Mwana mwana Liège. Eh, akozala libala. Aba na ngai ke fa kita journée makambo yango. Ekobeba. PDG. Eyi na papa na linga yo. Mais kosala ba quantité mama. Ah. Onga nazo Ba vantine osala. Bonjour. Bonjour. Ndeni. Eh bien boni. Numéro ezoleka te. Ah, téléphone eza charge te. Vana. Déjà ça. Ya na swa mwana ke pardon excuse. Moni wana zela te mwana ta mwasi na biso aza motu na ye bouja auta poto apartir ya poto abeta etonga ndenge azonga nandi bozala bien omona nani ye biso libela po biso kosala babuzoba moko boye okomprendre kaka moto ya motu yo mobali nanga papa za alaise eh, babeta etonga parti ya poto kasi motu na ye esalaka bien te wana explike yo pete nde bovandi bongo bere mo boko kozala oyo mobali nanga napesa ngo respect te josa esala bien te wana ndeko na ngai esala bien te papa je t'aime te eza l'aise C'est bon, hein? c'est bon D'accord. abengaki ye nani o Amis Moto, Ah. cameraman ya Vincent Gomez Oh. na Pointe Noire. bongo obengana déjà Tobengana atuni yo makasi ngabi te ozelaka biloko oyo oyo baki atindeli wana. atindela ngai bami baza ebele kuna akisano alelalela babiloko nabenge suseni mbala le ferlandaise esanaki sano naza calme na otinda biloko ya bien nayebi makambo nyonso nayebi tai na yo ti eza bien Moyen, moyen, moyen. omela nini Non, merci, non, mais yango eloko te. omela eloko te Lobi na meli, il y a donc grave. Non, non, mais yanga te. ye josala nabi omela nini kosilika te nazotuna bongo parce que ndeko na nga nde azosombela yo Kisanola. sasi wana Kisanola. obini te bisi Mais aussi c'est un yango ozokipe nga te eza nini? nazalaki osolola nao awa te naza bapaya mibale siko nakosala ndeni so nasolisi oleki mpe nasolisi ye ti Aza nani? o ndeko na ngai ya mobali nayebisaki yo te mwana tata mwasi na biso Mais oh, mais beau frère. za no à l'aise te Olelele. Bonjour, bonjour. Ah, Bonjour. Bonjour. Pomba, yaka nani? Obi. Yaka nani? Obi boye. Kopesa nga na kiti na fanda bana nga na yesu na tosali. Pomba, okuti no bato baza, afuni expliquer bavanda baza banani. Napesi bango bonjour. Yaka nanu boye, kasi opesi mbote. Yoka pe nga te Pomba. Excuse, napesi no bonjour te frère. Oyo silikisa ngai. Hein? Boni boye. Yaka, tokei. Obi nini ngai? Nabi boye, eh, zalaka nde à l'aise. Awa oye eza pa ba mwasi na yo. Faut ya pe na ndenge moko ya logique. Yo omoni makambo oyo apa biso balingelaka yo te. Okuta pa na biso na impolitesse nyonso ba brutal ba Oh, mama, naye na brutal awa. Eh! Boye te tozala bien. Yaka na. Naluka esika mona ovandi to libanda. Oyo bamoni bapaya bavandi wana baza bapaya eza ya famille. Façon oza boye esa bien te. Eh, eza eloko te so bamoni nga mpe mobali no ya problème. Pomba. Eyakisanola nga na mobali no koma bomba bomba nga po Pomba boye te. Boye te. Yo liso ba babimisa pleine osala nini? Ah boni boye mobali. Bayebi nga mobali na yo. Kisanola. Eh, boni ko? Kisanola. TBC na oya. Oh. Eh nini yango? Boni boye ko? Oh. En tout cas, nazo comprendre te. Essaye bien de Pusana yaka. Nini? Bof. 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 Ngai naza Nani bo oh merci na bof. Ngai na bof. Mais oza grand frère ya Kisanola non? Ngai Josar. Oh. Mais peut-être que na Kisanola bani malade na mutu na ye. Boyo oza nani? Papa, ngai naza mobali na ye. Ntango yo ozoya boye Kisanola azoyebisa nga ke yo oza grand frère na ye, outaki poto, oza na problème ya mutu. Ngai na problème ya mutu? Mais ngai nakoyebisa yo. Oh, mais ngai mpe te na okota wana, nde abengi na ye pembeni, ayebi mpe oza na problème ya mutu. Ngai na problème mutu? Mais oui. Oh. Oh, nayebi te. Kisanola. Nga. Kisanola. Boni pe boye botika na kombuya eza nini yango na pema te. Grand frère, minute, to to sola na mi. Longwa. Na na mwasi na yo. Ndenge azo komela liboma boye. Ndenge eh pomba, ok. Ok. Grand frère. Oh, mais c'est là. Ne grand frère, yoka. Kisanola ndenge aza boye. Ana na zemi na ngai ya 2 mois. Na za zemi. Akomi na bula kolongola yango, yango ngai nazo sola na bino. Grand frère Kisanola kolongola zemi na ngai te. Zela malembe. Aventure te. Osola banani. Osola banani. Pomba nini na ngai, nini na nga. Nini na nga. Kisanola. Nini na nga. Zemi na ngai yo longola ngo. Yaka na boye. Nayebi ye te. Yaka nanu boye. Leka nanu. Grand frère. Abotika mbuye nga. Ya nini yango? Nazoba leka nanu boye. Ndenge ozo bino comme tabala nga sa. Likambo ya kosilika te. Oyo mpe mwasi na bale mobima bayebi lupango mobima bayebi nga. Ok, ça va. C'est bon, bayebi. Boni boye. Zela. Kisanola. Nini yango? Omoni nga? Nga naza aventurier te osangisa nga baventurier pamba boye Naza aventurier te, bazanga monsieur. position osangisa nga Naza na position. bisengi mosusu ya boye Aventurier, Donc, nga na bana aventurier. osanga baventurier Tino mbuye nga ngo ba otina da enveloppe ya. Ote boni. Zela na grand frère. Oh, nyoka longo, nyoka nyoka. Ya nyoka. Ya nyoka. Ya nyoka. Eza nini yango? Okobimisa bambongo na ngai nyonso napesa Bakabo na yo. ngai. Bakabo boni buzo Zela na na comprendre te. Boni boye nani? Eza nini yango? Ya je sali yango. okosangisa Zela. Komba to sima. Ok, Komba. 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 Tala. Eh, botikela nga mwasi na ngai. Nakanga ye. bati Tika ye. Ya tika.